tolobela likamba Karine Yamado, tolobela likamba biema ya Karine Yamado. Bande onanga na assure bato batalaka bata théâtre, bato tolandaka ba théâtre mboka na biso, bato totalaka ba cinéma congolais ya mboka na biso. Bo comprendre eloni o Irsi Botelo TV aye kolobela lelo. Lelo na basi ebele bazo respecter bango lisute likolo ya bango moko. Bandeko, mwasi a muta valeur. Mwasi a muto a mérita respect. Soko lingi ba respecter yo, bandana ni yo moko ko se respecter. Ndo mona batu ba respecter yo. Mwasi ala muto lokumu. Mwasi ala muto valeur po mwasi apesaka vie na mutu. Mwasi abotaka, mwasi apesaka bomoi. Mwasi a muto ba respectaka ye. Mais lelo biso moko basi tokoma ko bebisa ba réputation na biso mingi na belateli na biso na ba comportement na biso na makambu na biso ya mabe. Bande onanga Karine Yamado elateli na ye na bato ebele balobela yango na internet. Alors eloko nini oyo etomboli lisu likambo ngo makasi. Eloko nini oyo ebimisi lisu likambo ngo vraiment makasi na réseaux sociaux. Na sir bomo na photo o Karine Yamado alati pantalon ya noir. Eza na théâtre moko o ezo leka bientôt la na chaîne ya Gesho. Baza na tournage, la tournage pour na théâtre wana eleka. Bandeko, eza na problème moko o ekomeli Karine Yamado na niveau la police. Pourquoi? Parce que asambusi ba policier na biso ya mboka na biso. Eza pasi pe mawa. Bandeko na sir na émission na biso lelo tozala mwa mulai. En tout cas na lukana betela bino na bandela bino bandana e bandel toko matina suka boyo comprendre pourquoi Karine Yamado aza interpellé na la police. Na minute tolo baboye la ba policier mboka na biso baza ya kotomboka e na bato bele batali ba image o e panzana ki vraiment partout. Donc nde tolo baboye ezali komoko o e créer déjà rancune na monde ya ba comédien. Alors bandeko nanga toko bande émission te sans que topesa bino mbote yango to liboso na bino mbote na bandeko nyoso o bolandaka Irsi Botelo TV mbote na bandako na bino mbote partout bozali babonane na bino esika nyoso bozali en tout cas babonane na bino nzamba lola apambola bino nzambe azala elongo na mabota na biso ndeko nanga yo o nzamba sali bolamu yo o nzamba kotisi na 2024 yeba keza na bato ebele bazwi ngolute ya kokota na 2024 na mikolo ya lelo. Alors nzamba sali yongolu asali yongolu ya kokota na 2024 asali nga pe ngolu ya kokota na 2024 en tout cas lokumu kembo masanjoli ezonga epa ya nzambe tata bandeko nanga sore zambalano ya liboso otombe na Irsi Botelo TV kando to mesana koloba comme habitude donc soki eza première fois na yo otombe na Irsi Botelo TV en tout cas o s'abonner o commenter o liker o partager ba émission na biso nzamba lola ako zanga te ko pambola yo en tout cas la système a bien na ndenge moko ya bien toloba toujours au koti au s'abonner au koti au commenter au koti au partager ba émission na biso en tout cas et ozala malamu mingi nzambe akopambola yo bando nanga ba émission ya boye ezaka ba émission moko mingi photo partager rango pona ko interpellaka ba conscience ya bana basi misusu. Et l'obité que ce qu'on a star, l'obité que ceux qui osa star, ceux qui ont les na TV, ceux qui ont nzoto, il faut ola taraba biye mamoko o eko sepelisa peuple congolais te. Eza malamu te. Parfois tozo kola ba age zo poussana, il faut ko yeba ko zipa nzoto. Karine Yamado ko mona Karine Yamado soka lati bilamba maputa bo mona pena que oui, Karine Yamado lati aza vraiment responsable. Soka lati pantalon ya biazu polo na ya mulaya te boko mona ke abimaka kitoko. Mais to comprena te molimo nini o etindaka ye alata babilata lata eske ezaka ka théâtre ezaka ka scène nde etindaka alata ba o bioko alataka to eza nini. Karine Yamado aza mwana mukete aza na mwana déjà o aza déjà jeune fille aza na mwana ya mukolo aza vraiment na mwana ya mukolo ya jeune fille déjà. Alors toloba pete ke o ndenga alataka boya miye bakate eza théâtre po kolata na ye boy ata na ndaku na ye azaka bongo.
soki ezalaki peut-être na scène tolinga toyo olobaka te Karine ya Mado alataka boye mpo eza bascène eza bascène oyo bapesaka ye barole oyo bapesaka ye mais Karine ya Mado elateli ne boye eza même na ndako na bango alataka boye même epa na ye alataka boye. En tout cas eza remarque moko o bato ebele basali remarque o ekomi kobeta bato mabaku lelo bacomédien ebele babima na cachet ya mabe lelo bacomédien ebele bakenda baréputation ya mabe par rapport ya belateli na bango ya malamu te. Combien de comédiennes o ya kala lelo baa na réputation ya mabe ya Gabi akomo zipa nzoto lelo nga na zonga toujours na ya Gabi po ya Gabi ya témoignage mo il faut topesaka bacomédien lelo ya Gabi akomolata bia komo zipa nzoto mais tozonga na ya Gabi ba 8 ans passé tozonga na ya Gabi ba 6 ans passé ba 8 ans passé ya Gabi azala ndeni eza malamu mingi te oza mwasi mipesa valeur avant bato baya opesa yo respect mipesa valeur likolo nango mpe oza mwana mwasi nga loba toujours kosala musala théâtre te moto etindaka bato mosusu balataka nde balataka musala théâtre te emataka bato mitu toana bato ebele basala théâtre base respectaka balataka kitoko so toye tozwi ba Ursule Peshanga baa bato basala théâtre tozwi bamama na biso Bellevue baa bato basala théâtre so tozwi badina na la douce bato basala théâtre basala théâtre baza ko se respecter baolata lolenge mutu nyonso olata te eza na babiema mosusu atoza no mobulu te mutu ata bando ya komona ndumba te me ntango olatika babilatalata mutu directement akalifie yo mobulu okolata bien sala remarque wana olati bien obimi na olati mabe obimi omonake ozwa ba dérangement belé tango olati mabe pourquoi po o exposer nzoto na yo obimisi nzoto no nyonso ka ya kibo mwasi boy siko boyebisanga lelo Karine ya Mado ana mwana ya jeune fille lelo mwana ya alata boy est-ce que Karine ya Mado osala na d'accord opekisa ye to opekisa ye te obima na ndaku na yo oyebi ke cycliste na lati eza transparent na griffe ya kati ezomonana yo nyonso oza libanda me oza na okuna te olati na yo olati mabe me oyebi bakanga o photo epe ozwi photo wana yo moko conscientement na yo donc oza pe conscience na yo ezosala na conscientement na yo oplibie photo wana eza kitoko te bacomédien bomonya oteke bino mo bofingisa mboka na biso bokomaka kokopie ba Nigeria balata ndenge nini biso to na culture na biso to na culture moko te biso to na ndenge na biso kolata eza kitoko te kolata mabe Karine ano na nzoto mabe bandeko avant olata tala no nzoto no est-ce que nena lati boye na ko sepelisa bato to na sepelisa bato te tala no nzoto na yo na ko indisposer bato to na ko indisposer bato te Karine ya Mado ana nzoto moko mabe mais aliko nango abakisi elateli ya mabe ata mutu moko alinga ya pembeno apusa na pembeno po asala na o relation mo ya sérieux sala na o relation ya sérieux te yango bomona ba comédien na biso ebele babalaka te ebele babala te po baboya na bango mabala moni kaza na stable aboyi na ya vandi na ye mais ebele babala te baozo bango bagouter laisser mibali bazo ya kosakana na bango mibala poto bazana alingi o po betaka bango mutu pourquoi parce que bazana bilateli ya buzoba lelo toye na Karine ya Mado so tozwi Bijou la reine ana nzoto Bijou la reine a munene mais lelo Bijou la reine biloko en tout cas ba comédien eza pasi za pasi pona ba comédien et na vidéo moko ya Karine ya Bijou la reine banda ko circuler oyebi ke oza mutu a munene oyebi ke oza na banduta mi pesa valeur muy bomba to mona via ana maboko ebeba na banduta via nzoto ebeba mais o monete a exposer nzoto libanda o mona ete pourquoi alingi bat ba finga ete pourquoi alingi te ko exposer nzoto ne boye na internet boza ba comédienne boza ba star mais parfois bino moko bolinga bino mo bopusaka bato liboso baya ko finga bino bolingi ko se respecter te eza te po osala ba gag eza te po osala ba théâtre o exposer nzoto eza kitoko te
tika tolobela bino nanu eza mabe. Karine Yamado baosala théâtre mona ba gesho alati lokola mutu mo ya bango nyonso baza ba soda ozwi ye ozwi décor ozwi mu ebele siko ye alataki ye paza soda ale ba soda ebele basepeli nango te nde azana baolandela ye. Koma yo olata bwe po antoloba nike la police ya mboka na biso basi balataka bwe. Potango o jouer oza soda olati boye ozi ba fesse nyonso tiki libanda potolo bani ke la police ya mboka na biso balataka boye bana basi ba soda mboka na biso balataka boye. Conseil nini bo pesa na population, message nini o bo pesa bo sala ba théâtre te par sentiment to comment linga na biso ba théâtre o ezo éduqué. To comment linga te ba théâtre moko bando tala moyo tala na bana na papa bino nyonso ensemble ezate pona ni mabe ezali pona ni ko modi batu boye pona ni ko exposer nzoto na yo nyonso boye libanda olati eloko mo o monike eza transparent ba fesse nyonso eza polele mais olati yango zano kuna te otiki ba derrière nyonso polele boye na TV. Karine Yamado na TV likona ngo oana mobali likona ngo oana ba na mwana yangwana moni mibali bayo linga bino bayo sala seriete mobali ozo ya kolinga mwasi na epona serie ayo luka mwasi atika nzoto polele te ayo luka mwasi atika nzoto polele te yana mibali bele balinga na bayo basi bazala sexy mais pas jusqu'à ce niveau boete. Éducation nini ba théâtre na bino eza po éduquer bana na biso ba théâtre na bino eza po éduquer biso to koma lelo va na ndako tie théâtre Bellevue ozwi leçon o va na ndako tie théâtre Bellevue o sentir que théâtre o eteinga na teyami to koma bongo botala kata baninga faso yo sela musala bato ebele lelo ba préféra lisu te ba théâtre o ezo teya te bato ebele lelo ba préféra na bango lisu te ba théâtre buzoba lelo bato ebele bazaka na buzoba. Est-ce que na ba théâtre lelo tozasu na tayo talaka ba bolumbu na bino na ba TV tozasu na tayo talaka ba biema na bino lelo théâtre koma kotosama lelo théâtre koma vandi pa na ba invité bo tala mutamta vandi na part na azo zo leçon na part na e oza producteur à chaîne olingo tala batu na casting yebisa batu ndenge ya kolata eza très important yango bomona ba théâtre musu na ba chaîne musu etalema te babilo musu eza biloko ya soni kolata bolati bozo tambola ozo baluka na ozano pe à l'aise batu bozana ba pe pembeni ba omona ba oyebiso mais ozano à l'aise mais oyebi ke eleka na TV eza malamu te. Ba mama théâtre lelo ba oba ya kala oba komo luka mabala lelo bazaka na posa mabala te kale tozala surpris oyoka ya Gabi na émission lobike lelo so libale ye a obala mais boyebi combien de mibali oba balinga ba approcher ya Gabi ba boya ko approcher ya Gabi abota bana mibale na ba papa différent boyebi pourquoi mibali wana bakendaka ya Mado yo abote bino ba comédien bo banozaka na mibali ba botisi bino bakei boza na posa te ko zipe ba Karine pala baza ba mibali ba vanda na bandaku na bango mais basala toujours théâtre. Est-ce que bomona bango baza na ba comportement moko boy c'est pas gentil lelo ba comédien bele ba comédien ba kenda Afrique du Sud ba sala mobulu ebele na Afrique du Sud ba comédien to ebi to ko tanga kombote ba comédien ba kenda Angola ndeng moko ba comédien combien ba se respecter te tomoni photo Darling Palata botala bino moko pena mobimba Darling Palata wana na munene aza nango na kitoko aza nango mais botala habillement c'est regrettable botala habillement oyebi ke nzoto na ngande na zabwe na kokanga photo te na zo photo on expose yango mais okangi photo o expose na réseaux sociaux obi bengi na star c'est normal bat ba mona nzoto nanga na stars otala vie na ote yango bo mona ba garçon poto ba papa poto ba osakana ba comédienne na biso eza alingi o ba oza na ba conflit bango na bango pe ba kutana na mibali moko mobala ya poto o ya lingi koto si to mona Martini Mosantu na bijou la reine likama mobali
Sarah Masiala so tozo Sarah Masiala na nani na Priska Kanushipi likamba mobali zala na o simple lata na o bien totala yo lata bien zala simple kende tournage na yo olati bi otie mabolongo na so bondeli kende tournage na yo zala simple batu botala yo yango bomona ba jeune fille ebele ya bana mikie o baza ko se respecter ba ye même na Bellevue TV bomona ba Sylvie Seka bana ba respect makasi badaili bana ba respect makasi. Pourquoi muto otala no mwana okotaleka bozomona ke aza intellectuel okotaleka bozomona réflexion na ye déjà za bien kotala na biemane omona ke moi so moi mobalo non a se respectaka ba Naomi Lufuakenda bas omona ke otala ye malgré jouer rôle moya koloba mais otala yo loba te moi so na l'accent nzoto na internet te otali pena yo moko lobi te o ba respectara ye mais ba comédien moko soko otali ka moye o respecte ye ezate. Pourquoi? Parce que ye moko ami tekela respect na ye avant ami tekela respect ne avant eza bien te bon mi pesa valeur mi pesa kilo c'est respecté pour que batalibanda ba respecter yo lelo bana mike ba leki bino na ba gaz lelo bana mike o baba mike ba uti ba bandi ba terte kuna sima na bino mais bazo mériter ba respect moko o bino mikolo bo mériter ngo mais ba elateli na bino za bien te ba théâtre bo sala kitoko te ba gaga Karine Yamado ba pape bele balinga kotala ngote avanja amutu pena o pena papa se respectara ova na bana na ite na mo snipe ba tela ba biloko ba Karine Yamado ba salaka bosa ba biloko mebe makamba mabe na kati bosa ba biloko mebe bokota maloba mabe bosa ba biloko mebe bolata kitoko te na ebela nzoto ona elateli o bizarre nzamba zuka mama nzoto apesi yo se respecter zalo kwa bayano a mikolo a théâtre na ebite na bata théâtre soki bamonaka ko changer biema soit ko laksa nzoto yango ndeza kozala star na ebite so bata théâtre bamona abongo ko laksa nzoto na réseaux sociaux eza kozala star te ko laksa nzoto na réseaux sociaux eza kozala danger te eza kofingisa yo moko lelo ba page ebele ba poster ba photo Karine Yamado ke kotala ba commentaire oboti mwana mwasi un jour ozala bokilo mutu ba parents ebele bazala ba scandale pona bana na bango lelo ba pare ebele bakoma ba source ya malédiction bakoma ba source ya ba malheur bana bango ngalo ba toujours lelo to aba mama to sa makambo kilelo meto kanisaka to boti bana basi Karine Yamado ana mwana oza jeune fille mwana na lelo ko so pe mobali abala mi kanisa mi tala vie na yo na ozala bokilo ya mutu lelo belle famille ba oya ko lukanga pona mwana nga mwasi alors na ba biema nga o eza digne to za dignité ba okipete ko mama banga sala théâtre et ana batebe ba sala théâtre ba bokilo kota la dina na mwana mobali déjà affiancé au mona kaza bokilo mo qui se respecte lelo ba mame bele bo tulisa bana bino lelo ba mame bele bana bango ba sala bazoso mabala te à cause na bango mo ba mama okomema mwasi to mobalo memi epa na bino boye omemi mwasi epa na bino batuni oh mwana fille wana te mama na za sérieux te telle mère telle fille msu mwana oyo bota za na comportement wana te mais mwana na kweli problème akweli ber. Pourquoi? Parce que yo mama oza na comportement mabe yo mama osafisha comportement kitoko te yo mama wana elateli mabe mwana ozana fiancé mwana mona ba derrière ya bokilo eza bien te mobala mwana mona ba derrière a bokilo est-ce que ça bien omi vandi pena omi panzi makolobo yo nyonso o trouver normal o tali pe caméra après likona yo mo pena tali photo lobi photo eza bien pona ngana publier
makambo osala eza bien te soki bino bozwa na bino mabala te tiro bokoma bapasha bato mo boye bokoma na mwa bamibali mo boye omarie mo boye abimaka na ye na yo omoni ke avi nango esuki nango boti kobebisa bavi ya bana na bino ebela bacomédienne na biso bakomaka kotalela mibali ya bato pourquoi ye akoki kozwa mobali ya ye moko te alazwi mwa mobali ya bato moko boye aza o marie azwi mwa mobali mo asalaka na gouvernement aza na ye o marie comme azopesa ye mbongo ye omona na ye naza na nga bien naa na nga na mobali me tala sikoyo bana oyo obota oza na bana basi balobi olingi basala o te yo mpe kosala ngo moninga te osala bato mabe tala bana no ya basi tala mwana no mwasi me bacomédien botalaka bavi na bino bosala bamobulu na réseaux sociaux mpo botala bavi na bino soza kike botala bavi ya bana na bino me bosala o bosalaka te bomeka oyeba bafitira bana na bino ezala ndeni na buzobo bino bosala buzobo ebele na internet bana ebele lelo baofuta bapokase ya bamama na bango bana ebele bien te bana bato bakomi bavictime ya bamabe oyo bapapa na bango basala oyo bamama na bango basala likolo na bino bamama boye likolo na bino bamama boye nde bobebisa baavenir ya bana bino ya basi moto azobanga koaproche mwana mwasi mpo ani comportement ya yo mama ezala bien te mama na bango atika nzoto libanda wana toyeba yango tanke toza bamama zala na comportement malamu se comporter très bien mwana lelo akozwa mobali baopesa exemple ya bien bamama fo bose comportaka bien eza teke comme osala ya théâtre bayebake mama bango aza star non ti star na yo ekolobela babokilo nango eloko moko te tozwa exemple ya mama kalunga tala mama kalunga boti bana basi combien botala mama kalunga est-ce que muto déjà muta oya na internet palo bakamona da mipenda mama kalunga bomoni succès mama kalunga anango mama kalunga ana succès makasi nani o lelo bima na internet pa oyebisa biso ke amona déjà nzoto ya mama kalunga atombola musapi nani o akotelema mpenza bimi na internet alobi ke ye ndenge aza na amona nzoto mama kalunga amona mipenda mama kalunga nani aotelema mama kalunga ana succès te mama kalunga ana succès mais akontrolaka biema na ye azokontrola biema na ye alataka kitoko malgré kolata na ye bien malgré kozipa nzoto mais aza na succès siko peut-être bino bokanisa soko lati bien te et soko lati bien nde osala succès te soko lati boye nde osala succès bosala erreur na vie bamama ani biasi nani obima na internet aloba amona déjà makolo mama ani biasi amona mipenda mama ani biasi est-ce que mama ani biasi ana succès te ana succès mo bacomédien il faut boyebaka nini bosala mo bacomédien il faut boyebaka makambo osalaka il faut boyebaka eza très important boyeba te il faut boyebaka bamama ebele bana théâtre bomona bamama ebele na théâtre balataka kitoko alata kitoko azo se respecter pourquoi ana mobali ana bana il faut se respecter bana na ye mais Karine Yamado ana mwana jeune fille mais là teli mabe donc elakisa ke azo respecter ata mwana na ye te baya gabi balata mabe lelo basuka na barobe balata mabe exposa banzoto tala lelo baya gabi basuka na barobe lelo baya gabi basuka na barobe baya gabi basali vie baya gabi basali vie na réseaux sociaux tioko nde tioko mais tala lelo babimaka ndenge beta baya gabi bozwaka bamayele bacomédien Karine Yamado mwasi kitoko abongi mpe na ndaka libala mobe pa avandi mobala bimi na tongo alambeli mobali pa ye na pokwa lie mais bozaka komitika na badistraction moko buzoba boza na bino ka makasi na badistraction moko ya buzoba yango nde boza makasi so balobeli bino libala eza fin du monde te bien sûr libala eza fin du monde te mais bozalaka mpe na posa nango bozalaka na posa nango mpo eza te mpo ezoya te yango bolobaka eza fin du monde te mais bozalaka na posa nango toyoka ngo na émission ya gabi ke bino bokasi nazalaka na posa libala te na miti oso libala ye na kobala nanga bozalaka na posa nango alors bose respecte na avant barespecte bino boti kofingisaka bana bino ya basi mwana aza na université afai na bacollègue ne batalaka bafota mama na ye tandis que bacomédienne mosusu ya bien baza oyo balata bien
bosala soni ya mboka na biso. Sans black bosala soni ba comédien ebele bosala soni ya mboka na biso ebele. Ba comédien ebele bosala soni ya musala na bino, bopesa musala na bino valeur. Soki bopesi lelo na mikolo loso yo pesi musala no valeur te, muto ya pesa musala no valeur azate. Bopesa musala na bino valeur. Lata bien kende musala. Sala musala no kitoko pesa ngo valeur. Boti komi kitisaka boye kitoko te. Komi kitisaka boye kitoko te, kitoko ata mukie te. Bopesa misala na bino valeur et oza malamu mingi. En tout cas na komi na suka vraiment analyse na nga bandeko na nga boteni nga rigueur te. Eza na bemission mususu esalaka passe na motema. Eza na bablo mususu ya kosala liboso na bino nga moko na ye kosala analyse mais nazoka passe na motema. Pourquoi? Komona ndeko na nga mwasi po aza comédien, po aza star, façon baza ko exposer banzoto na bango eza kitoko te. Na uta yela bino video à Barcelone bomonaka alati chemise à pamba bomonaka. Pourquoi ko exposer banzoto eza kitoko te? Eza kitoko te, toza ba congolais eza bien ata mukiete. Alors esa la biso pasi ba analyse msusu toyaka nango liboso na bino bomona toyaka otomboka esa la biso vraiment pasi. Tozaka na posa ba mama ba se respectaka. À part théâtre oza mwana mwasi il faut se respecter. À part théâtre oza na bana basi o faut teya. O faut ye oye kusa bango ndenge ya rolata pour que lobi baza batu na bandako na bango. Pour que lobi ba respecter bango na société. Il faut yekusa bango ndenge ya kolata eza très important. Yango bomona to yaka olobela ba biloko oyo esala biso vraiment passe makasi. Alors merci na bato bolingaka biso, merci beaucoup na bato nyonso o bolandaka Irsile Botelo TV boza ebele o bolingaka nga oyo ngai pe na lingaka bino. Bandeko na nga na système a bien na ndenge moko ya kitoko makasi car nde toyebisaka bino soki eza mbalano ya liboso o visiter Irsile Botelo TV. En tout cas hésitez te ya ko s'abonner, ko commenter, ko liker, pe ko partager ba émission na biso. Alors tango koti o s'abonner, o commenter, o liker, o partager ba émission na biso nzambe akopambola o. Ndeko mama ndeko papa ndeko yaya esiko zali tango o s'abonner ko bosa na te ko cliquer cloche ya notification. Et ça vraiment très important. Cliquez cloche de notification pour que prochainement ceux qui Irsile Botelo TV à côté si analyse na ye okomona yango partout au kozala. Donc notification et au côté là yo directement au kozwa message que Irsile Botelo TV a posté émission o ekotinda yo okota pour que o tala. Alors tango s'abonner, tango fini cloche de notification kende esika bakomi j'aime. Otieli biso j'aime, tia commentaire et ozala malamu mingi. Numéro na biso totsaka liboso na bino pona batu o bazaka na ba remarque ya kusala. Alors ceux qui osana remarque ya kusala Irsile Botelo TV, contactez biso na numéro na biso ezawana nzambe ako pambola yo. Partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger, partagez na ba ami na yo, partagez na famille mobimba et kozala malamu mingi. Wana tokutani à la prochaine occasion soki Yesu a zongite ba mbote na biso na ba fan na biso nyonso, ba mbote na biso na batu nyonso o bobenga biso. Bato nyonso o bokomelaka Irsile Botelo TV. En tout cas ba conseil nyonso bopesaka biso nzambe a mona bino. Bato nyonso o bo appréciera musala na biso nzambe lola a futa bino, nzambe a mona bino. Merci na bolingo o bopesaka ngai, merci na ba appel o nazwaka, merci na ba j'aime o bo emaka, ba commentaire o bo salaka ya malamu pe ba partage na bino o bo salaka na chaîne na biso. Merci beaucoup nzambe a mona bino. Tokutani à la prochaine occasion soki Yesu a zongite. Bisous, bye.